Allô? C'est qui? Quoi? Non, c'est pas vrai! Sonia! Pourquoi prends-tu trop de temps pour comprendre, Sonia? Grand-père? J'ai voulu te prévenir. Madame, ça va? Non, non! Madame! Madame, ça va? Esther! Esther! Viens voir, il y a un problème ici. Regarde là d'abord. C'est quoi? C'est pas possible. Pourquoi tu as fait ça? Pourquoi tu as fait ça? Tes parents? Bandana ya awa mobalo est-ce que bimana na mutu moko est-ce que na komino na saka na mbanda moko boye quelque part na ye bakate ayaki na mona mobali na ngabisika gangela ngate na mona mobali na ngabisika silika te na mona mobali na ngabisika penda to swani ndengo zolo bake mobali no abetaka yo en tout cas nga na mona na ngabisika mobali aswanela agangela ngate parfois ide moko yelinga na sambe soka o mekana no mobali nanga mekana mobali nanga totala na soka ko kwesa mapo ndeza awa na kangata na message te ndeza laka neba nanu te soki neti na swani se po na mbanda ako réagir ndeni ni oyo moko kabelanga so na wuti misala na kenda ke pa mwasi wana apona ya kolala epa na yo. Bonjour, bonsoir, bienvenue sur Efata TV. Efata nde makambo bandeko na ngai. Efata eza kozalaka makambo parce que degré Efata ezokende ezaka makambo nzambe na bana na ye. Alors bandeko na ye na pokwa lelo pona kopesa bino bonsoir, bonjour, na kotalisa bino bonne humeur. Il faut tozalaka même kozala na ba bonne humeur à chaque fois tant tozoya na kati Efata. Efata eza milieu moko to changeaka ba idée. Efata eza milie moko to changeaka ba idée eza bisika oya koseka eza bisika oya ko apprendre eza bisika o famille muto avandini na kati ya ndako alandi mission à se sentir à l'aise na kati Efata toza ko partager vie quotidienne ya chaque jour. Alors mon frère, ma sœur, s'il vous plaît, abonne-toi sur notre chaîne YouTube Efata TV, aimez, commentez la vidéo. Bandeko, si ça ne va pas, ça va aller. Nangolo Nzambi, il faut que vous ayez toujours une attitude moko ya malam, même si ça ne marche pas, même si les autres timbate, yo zala kaka na sengo, kotalisa ke non, tant que Nzamba za ekosimba kaka. Donc mbote nasa ko profiter ko pesa mbote na bato nyonso bazwa ko opportunité ya kolanda biso na bato bazwa ko opportunité ya kolanda biso en direct ya Londres. Nasa ko pesa mbote na mama na biso Clo mama Claudine de chez nous mama Claudine na biso nazo pesa yo mbote na journée ya lelo parce que na journée ya lelo o nzamba sali obolamu ala musi en bonne santé donc naza kopesa pe mbote lisusu na oncle oncle no pesa mbote nazo pesa mbote parce que yo pe ozalaki wana po na soutien nazo se rappeler lisusu oncle za wana bifo na zelaka mama Florence baye na mona bango. En tout cas mama Claudine pesa vraiment oncle mbote nazo pesa bino mbote na kombo na Yesu Masia. Naza ko profiter ko pesa mbote lelo quand même nazo pesa mbote na bokilo na nga na basemeki na bambanda donc nazo pesa mbote na
Donc on le mama kulutu yenda sa mama kulutu bota oyo nazo yepa ya bibi na kati ya Londres na papa Cyril nazo pesa bino bambote mbote na bana nyonso. Je vous aime beaucoup. Donc, sans oublier Mamou National, Dios de Corps de Macambo. Lelo, na yena kopé sabatumbote, Dios de Corps de Macambo, avec elle, professeur Ernest Kamavaku. Donc, en direct, il y a Londres. Donc, nous avons fait sambote. Nous avons profité de sambote na elle, professeur. En direct, il y a Canada, professeur Blaise. Nous avons fait sambote. Merci beaucoup. Nous avons fait Kalibaku ya Kolanda. Quand même, Efata TV. Naza kopé sambote na papa Pitou na maman Laurette en direct à Afrique du Sud. Merci beaucoup pour nos soutiens, merci beaucoup pour nos conseils, merci beaucoup pour nous soutenir et puis qu'on partage l'émission pour kopé sambote moko mayele mbote bisous na libota mobimba. Sans oublier papa Gilles na maman Nene na kati kaka na kati ya Afrique du Sud. Sans oublier Adèle Bamba na kati ya Afrique du Sud libota na ngai wana bande ko na ngai na entouré vraiment na batu. Oh, bazawana à chaque fois ceux qui vont monter loko ba tout maman Florence Boyete bazawana te faut ça la boy pour me saler kende liboso surtout merci beaucoup na elle professeur parce que yependa akolandelo ba détail nyonso ya émission ndeni neleki bala sima il faut contrôler loko yo parce que il faut imager ça la bien pour la qualité ya Efata. Merci beaucoup elle professeur en direct ya Canada bande konanga na ko partager une histoire vraie. Moi si moko apesinga lisolo aza kolela bandeko na kati ya YouTube nde toza ya na kati ya YouTube toza ko partager ba histoire à bato elinko lo bateke no biso toza tellement toza parfaite biso toza ba problème te na kati ya mabala na biso toza na ba souci te toza na ba problème toza na ba souci mais na ngolu ya Nzambe pe na ba conseil nde sala ka ke no tozonga quand même na nzela. Alors ceux qui muto yo ko partager histoire na ye bandeko ko finga te ko mona ete aza mwasi moko zoba aza mwasi moko azanga maele ndeni ni akoka ko matinda niveau o te ko juger na noté parce que to éviter eloko nini et ça là qui pour moi na biso akoma na niveau oyo bandeko na ngai ndeko na biso ya mwasi aza vraiment maman aza na bana mibale aza na poto abisinga maman Florence kotanga kombo na ngate parce que famille na biso ba tebele ba yebi yango parce que soko mekika kotanga kombo na nga parce que kombo on aza nango eza nom de famille ba tebele ba yebi yango ba ko repérer famille na biso ekozala bien te naza besoin te na fingi sa famille na kati ya YouTube mais nazo beta lisolo na nga pona kopesa maman moko papa moko mayele po yeba ke dans la vie même si problème il faut qu'on communique et puis il faut qu'on trouver solution. Maman Florence ngai na utaki Kinshasa lisolo na biso bandi ngai na utaki Kinshasa nazaki mwana mwasi moko mobali aye ko balanga na kati ya Kinshasa tango abali ngai asalaki ba makambo nyonso esali ke amema ngai awa na poto tango na ye poto mobali na ngai avandisaki ngai abandi koyebisanga na kati ya poto awa surtout na bamboko tozali donc mboka na lobela na otanga kombo mboka te mais eza mboko eza ba malili mingi donc bo comprendre bamboko eza ba malili wana mama biso azakuna alobi mboka oto sali ba problème ezalaka mingi tango koma na ba camarades koma ke camarade alobaki olataki osalaki boye ba discussion na lingi na ngate kozano na ba camarades te ponga moko nazala vraiment na ba vie ya ba camarades te na kosepela vraiment to vanda to zala malamu na yebi éducation na yo na yebi famille no wuti ko ya ko changer te pokaga okomi na poto. En tout cas, mobile nanga azaki le quoi camarade nanga abande ko apprendre nga abande ko talisanga maman Florence biso nyonso toza ba jeune. Donc eloko ezo sala nga pasi ezaki nazo yeba te mena lo bakaka bande ko nanga tangu na ye na vandaki na sali une année na deuxième année na ya kozwa camarade moko tangu na suis camarade wana en tout cas tangu na ye na yebisi mobile nanga be anako vanda kanga moko te naza quand même na mutu ya ko changer ko solola
mobile na ngai bisinga problème eza tabi sœur wana pe na mona kaya azalaka bien en tout cas na yoka na ngai te problème na moto banda tozala ye na commune oyo en tout cas na tikala ko yoka problème na été na mona ka na ngai na yoka ka moko pe tokutana na l'église en tout cas na zwa na ngai problème te boza na bino ba camarade problème te bande ko na ngai maman na biso bandiki camarade na sœur oyo ya poto sœur wana aza femme divorcé bandeko aza divorcé aza sikona mwana moko ndeko na biso awuti koya ye nano azana na mwana te azana na jeune fille tout ça aye libala en tout cas tango asali na deuxième année na ye nzamba ye kosala ebola nzamba pamboli apese bana mibale tango nzamba pamboli apese bana mibale abandi kokolisa bana en tout cas nyonso ezalaki nango bien bana babandi kokola na bango nyonso eza malamu camarade wana ayebisaka ka en tout cas ma chérie kumisaka nzambe parce que oza na mobali moko ya malamu banda na mona ka mobali no na mona te na ba jeune fille nde ezalaka en tout cas aza mobali moko aza exemplaire aza mobali moko ya malamu il faut kumisaka nzambe poza mobali ya malamu alors camarade ajetaka toujours ba fleur et pas mobali ya camarade na habite aza papa moko bien aza bovanda bien tout ça apesa ke ba conseil ezalaka nango malamu alors tant moi c'est aye asali troisième année na quatrième année na ye abandi ko bituna de banda na ya mobali ona to swana te banda na ya awa mobali est-ce que bimana na mutu moko est-ce que na komino na saka na mbanda moko boye quelque part na ye bakate atalaka nga des choses comme ça. Maman Florence na bandi komisala nga moko ba ide wana mutu te ngai moko na bandi komisala ba ide tant na boti kaka bana na ngai déjà ba okende ba 2 ans na bandi komisala ba ide est-ce que nazala na mbanda moko boye te tout ça mobana nga bimana na kati ya commune oyo ezalaka ndeni na ke na tuni camarade nanga est-ce que mobile nanga omona quand même na moi relation moko avant tout ça parce que avant dika ye moko bomba moko kikinza saki ko bala nga tikala ko bala te awa oza oyoka eta camarade apese conseil bi ma chérie mobile na yo aza mobile moko bien na tikala nanga ko mona te atikala ko kotsa mwasi na katsa ndako te na tikala nanga ko mona te même temps tozaka na église que non quatre église pendant tout ce temps pendant que yo yaki na nuté que non to mona ke azaka na relation moko boy to ki fiancé moko boy avant yo en tout cas etikala ko zala te na mona nanga te aza mobali mais nga na mona nanga te aza mobali moko ya bien alors côté mususu camarade bandu ko yebisa bi ngai libala nanga kabwana parce que mobali nanga azalaki vraiment malamu te mobali nanga azalaki ko betanga mobali nanga azalaki nyonso soki kaka na lobi eloko donc to bando yokana te parce que azalaki tellement violent yango nde esalaki tokabwana abande kokabate makambo ebele kaka mibali ya poto kande ezalaka ayebisi makambo ayebisi camarade na ye mibali ya poto ndeni base comportaka tout ça bien en tout cas yo oza na chance parce que oza mobali moko ya malamu mobali azokabela yo bandeko na nga nazofungula parenthèse moko na kati ya poto awa okomona mwasi asombi saki na ye ya marque asombi elamba na ye eza ta mosusu mobali mutu akabeli ete to mobali mutu asombeli te mais mwasi akosala ngo na plaisir na ye mpona kolakisa na bato ke mobali aprendaka soin na ye akotia ngo na statut akotia ngo bo merci mon amour merci mon ange merci pour ce que tu as fait donc eza ye moko mutu amisombeli mais alingi kaka ayebisa bato ke mobali ne mutu asali po mobali ne abimaka même kaza mwa mutu moko aromantique njoka nde en réalité ezalaka bongo te basi ya poto mingi baza bongo lukuta ya kosakana te mosusu okomona aza femme divorcée aza na téléphone na mutu te camarade abengi abandi ko bazelana na sona papa oui papa olobi nini lelo kolia nini chérie nalamba nini yo lokaka boy lelo vraiment alobi makambo ye moko na téléphone nayebi te so ezaka stress soki eza dépression nayebaka te avant ndaka na ndako na mobali te mais soki ayoki mutu osona mutu mobali esi bakabwana mais ya tikalaka zelana na papa azali te zelana na servir mais bato nyonso bayebi déjà papa azalaka te mais ye asalaka semblant na bato akasike bato bayebi te wana eza vie ya basi ya poto nayebi te eza dépression nayebi te ezalaka nini donc basi ya poto eza amisombeli elamba apublie mon chéri
asombi sapato oh mon chouchou, asombi nini oh mon lolo, akende kosomba Louis Victor, asomba Gucci, asala boy, oh te mobile nanga, encore mikolo, ake kosomba ta mususu ba marque oh ya Londres, hein, ba dou ceux qui dou voilà, oh te mon mari muto asali, alors que mobile muto asali yango te, ye moko na mbongo na ye, mais alinka komatisa mobile ba valeur na ba importance, ndelo kozoboma basa poto, kopesa mibale omona akobanda kokumbisa mobile en réalité ça na kabongo ti. Bande koso boza ko se rappeler kaka na kati ya chaîne oyo to na chaîne ya temps na bando beta na solo liboso na kati ya les parler. Ezaki na moi si moko na kati ya États-Unis so bozo se rappeler li solo ya papa papa Cédric, si je me rappelle bien ceux qui papa Cédric et ça papa Cédric akendaki kobima na camarade ya copine na ye, c'est parce que moi sina banda ko betela ndeni ni bazalaka na papa Cédric na kati ya ndako ndeni papa Cédric a travailler kaye na ndenga vitesse autoroute soka matisi ya ko kende na etina ba 6. Alors etia moninga verti jusqu'à ce ka luka bimana papa Cédric boyebi suite ya lisolo wana na zela papa Cédric ti lelo ayebisanga mama Florence na oko kasuko lobela makambo wana te nana tikala kozwa parti ya suka te banda pesanga ka wana na yebite so esukela bango ndeni po moi si ayebisaka yeke no poto songana na yo il faut yondo zabo ngape na bima na camarade donc mobile ya camarade na ngai comme ça biso nyos to ça lokwa to bimi ou sinon lokwa moi si wana komi bo ngape il faut na donc ezaka du genre comme ça ceux qui besoin mémoire bien et ça qui parenthèse bande konanga camarade na ebisabi en tout cas mobile non tikala koyoka na ngate na babiloko ya boyeboy en tout cas tikala ko sana ngote moi si OK abisabi banda na yaki na mona mobile na ngabisika gangela ngate na mona mobile na ngabisika silika te na mona mobile na ngabisika penda to swani ndengo zolo bake mobile no abetaka yo en tout cas nga na mona na ngabisika mobile aswanela agangela ngate parfois eza ennuyant donc bozala kana ndaku kimia ko swana ezala raté ça fait déjà 4 ans que 5 ans yango to swana raté nyonso ezala ka dienga bono ko kate. Alors idée moko yelinga nazana besoin yo mekana ko tenter mobile nanga bandeko moi si auti Kinshasa ba pese ba conseil na famille na ndeni ni libale sali auti na famille ya bien bato baza bien éduqué mais akomi na poto azui idée aebisa camarade na idée moko yelinga nazana besoin ka o mekana na mobile nanga mekana mobile nanga totala na soka ko koisa mapo ndeza awa na kangata na message tendeza laka ne bananu te ceux qui neti na soigner se pona mbanda ako réagir ndeni ni e kozala ndeni et ça peut moins bien small tout ça na kati ya couple na ngai pardon ko sala nan o mekana mobile nanga kamana ebisabi ekoza eza idée moko ya bien te parce que bolingo ba mekaka ngo tabite na ndenge wana te saka juste total ka so mobile nanga azalaka fidèle comme ça total aka ceux qui alingia banda obimana osinalenga comme ça nga na sala kwa na kangi bino et puis mbala moko total na ndenge réaction les andeni to discuter na mwanda en fait na oboya na ngai ete mais to discuter mwanda bo sala kaka yo peut to kozana na problème te to discuter ka mwanda comme ça total aka ndeni na ko réagir moninga oya utaki Kinshasa asengi camarades na ye mekaka mobile na ngai bandeko bolingo lokwa ba mekisaka bolingo eza eloko te ke yo mekana bato ba mekisa na utako beta lisolo ya mercredi tako leka awa mwasi moko babali epa mibali donc mobala misali lokwa oncle ba yepe basali mariage kaka na ndako ba video na bandako la kisabino wana même ndako wana ba yoko sala mariage coutumier mobali pe avandi ya misali lokwa oncle bazui pe mbonga bato $4000 mwasi na mobali bolingo ba mekisango te camarade na ye abandi suko ko déranger mobile na mobile abandi yebiso yo camarade ko sala boyete ozala bien te tout ça mais moi si ye moko na kati ndako akoma ko tinde kaka oh chérie pardon kende ko zelanga eloko nel et pas camarade nanga chérie pardon sunga ezele quand même ba course azana besoin ba aide tout ça chérie pardon aidez donc akomi ko tikela ta mingi camarade na mobile comme ça atalaka ceux qui mobile ko céder bande ko na ngai moi mobile ataza tonda anxieux ata anxieux ceux qui tandeni na domaine wana bible zolo ba fuyer l'impudicité donc mutu o po azana anxieux po abima place wana ezaka système ya kokimia ceux qui kokimia ezate akosikombe akokuya nzoto eza butao
Bandeko na ngai, mobali abandaki bien, nasuka nango mobali akwesami. Tant mobali akwesami, camarade atikali kobetela lisusu moninga na ye te ke no nde eza boye mobali nango deja nazwi ye to asali mabeti te. Soki atuni ye kaka abi mobali no azangaka makasi azolinga na ye te tellement esali ba mois ebele 6 mois bandeko na sima nango abi ma chérie tika nango kaka kopango mobali nanga azandeka nde moko azonga ndeka musala tout ça na mona nga changer na okwa eza nango bongo te tant mosusu eza ndenge ne to tika kosala no kopango lisusu te tika na yo camarade na le tika nakotika ndeni daya kutu apesaki nga rendez-vous lelo akoya soki asisi musala lelo ndo ndire andimaki mwa ina tika lelo ezate comme ça totala nanu lelo soki aye comme ça tosalaka ndenge olingaki tosala wana comme ça lelo akoya na ndako à partir à 18h dès qu'asisi musala akoleke pa na ngai lokwa ebisi information ke mobali na ya koleka kuna amibongisi pe bien azeli abi non ce qui a commis kuna ba 18h donc nazela ba 18h30 comme ça ezala te ke mbalama na yete eza ba 18h30 ba 19h ba 18h45 comme ça na kende kuna ke kokuta bango tona kokuta bango na silika et puis nazo mobali nanga nazonga ne na ndako wana selon ba calcul na ye bandeko nanga aye akuta mobali na ndako ya camarade na ye azana kilote avant d'azotala ni TV. Moi ça y est, mobile ndeza kata mobile sutuki asala bo rien mobile avant d'azotala TV. Moi ça le but. Tu rezo ça nini yo kendaki musala oyo ko vanda point nini. Mobile va répondre te. Nazolo banayo, nazana besoin répondre ngai. Nazolo banayo, je rekomi ko vanda na camarade nanga muto mona ko sanga za camarade nanga. Mobile a fongoli munokabi. Ma chérie, je suis au courant de tout. Ndengo tindaki camarade na yo. Poya kolinganga, pota la soki na kokwesa ma poto swana. En tout cas, le quoi yebisa kinga da vérité. Nazwa ki temps ya ko se préparer. Donc nazo lingaye. Na sens que comme ça yo na reçoit ni ça te ponga moyena so anu ezate mais loko tindinga na linga mwasi musutu na ko linga yo ndima ye bozala siko bambanda comme ça bosala kimbanda ba réaction ozaki na besoin ya mbanda na zwelo yo moko mtope singa yango moi ça bichéri ozo sala ba aventure tozo sani bima to kenda bite na bima te zelanga na 20h na zonga ndako zelanga na 20h na yaka ndako donc ndeza awa et si to banda ko bima ça fait déjà 6 mois to banda ko bima na ye mais ndenge eza awa le quoi ebisa ki nga vérité to garda que jusqu'à ce que mukoleza malamu ayebisa yo le quoi ebisa que déjà yango senga que to yebisa yo vérité pour nga moko pe na banda mona ko bombelo bongo eza bien te faut quand même oyeba que non nazaka na mwasi mususu oyo moko kabelanga so na wuti musala na kenda ke pa mwasi wana apona ya kolala epa na yo donc yo moko mutopesanga horaire wana bon le quoi na meki na eza pe problème te yango na tikali nanga bandeko nanga mwasi abandi kolela ezalaka te olingo salanga nini ezalaka te bima to kende abi zelanga tina 20h nde na ozonga ndako pour l'instant naza awa ozelinga na 20h na oya na kozala ka ndenge na talaka na ndako changement kozala nango te mais problème eza ke oyebi ke ngape naza au courant oyebi pe yo pe mbanda na yo oyeyo comme ça makambo ko sona batu pe ba remarquer te po pendant 6 mois na bimaka na ye bozala kaka bien obetela ke kama solo ye pa betela ko kama solo bo solo la bien donc bo continuer kozala kaka bien bozala sko bambanda officiellement bomiye ban moi c'est abeli muto alobi ya ko ezala jamais mbandana camarade na ye ezalaki baje ezalaki makambo koma ya solo te pourquoi ya ko sala ebo abandi kolela mobile ya biso bima zelanga na ndako na 20h bandeko na ngai 20h moi ça bima zolela ye 20h pe mobile ya zoni na ndako avant de se ma chérie faute na ngate yo moko mutoka binga pa mutuana na tikala kozana vie ya désordre te mais yo ndo apprendre nga kozana vie ya désordre na ebite loko ni ne pusaki yo mais loko esi na bimi na ye par rapport à réputation nanga koloba na batute parce que réputation nanga ko bebe oya ko bimisanga mobile moko aventurier mais alors ezaki soué na yo ozaki na besoin mbanda yango na soué lo mbanda ye moko yo pe mutopona ki alors bozana bino bambanda moko boswana kate bozala ka ba camarade mutu na muto ye baka horaire na ye muto ye baka valeur na ye d'ailleurs kutu ndenga zawana azana zero moi ça katanya bi jamais azala na zemi abetelanga lisolo te
Donc yango koma ko éviter ngai yango nda koma ko sala bo mwasi abandi kolela mobala ye asukoli akekolala ndeko na ngai mwasi akangi motema 1 mois na 1 mois mobali abibo kozalaka abino nyonso bambanda yo kuna mwasi akangi 1 mois 2 mois ayebi ke so mobala wuti musale fale kana ne pas camarade azana zeli nga koto nazana bana mike mobali nga moko na kabi azokoka te akomi kobela maladie ya bolingo motema ebandi ba problème motema ebandi ba problème azoyeba tende alobi ke non nayebi ke bato bako juge nga bato bako finga nga bato bakoloba o balobi bofinga nga ba o nyonso bakoloba na ndimi na nga mais problème eza ke na famille na nga moyen na relater makambo yo eza te po bakozwa nga ndenge nini na famille na nga bakozwa nga ndenge nini na famille na nga bapesaki nga conseil bavandisa nga papa na biso aza vraiment mutu moko respectueux bato ebele babangaka ye papa na biso bato ebele bapesaki respect libala na nga ezalaki eloko moko bato nyonso basepelaki nango nayebi te eloko nini demoni na kotelaki nga mpo nayebisa camarade na nga keno tosala baje na meka mobali na nga nazoyeba te problème nini ekomeli nga na minute oyo mama Florence naoko kovanda te motema nazokoka te à chaque fois nakomi kaso na moni mobali na nga azongi 20 heures arespectaka heure kaka 20 heures azozonga aza tellement logique pe eza makambo makasi ndenge alobai kaka bongo azosala yango kaka bongo 20 heures azongi na ndako mais ba heure kana mosusu aza ne kuna nakoya boye na pokwa mobali na nga moko abi alembi siko naza ko raisonner alembi c'est que kuna salaki makambo boye mbando na lukaki ifale na zwata na imaginer ta banda moko imaginer na banda komiswa ni sakanga moko na selake makele mais oyo nga moko na luki siko mbanda ngo toza camarade mobali na nga yebi singa to kabwana te to ko continuer ka kozala nde tozalaki parce que pendant les 6 mois babimaka tozala kaka nde ba camarade na betela ke masolo ye pa betela nga masolo muto ayebaka za te mobali na nga lobi azana besoin réputation ebeba te donc to garder réputation na ye nga pe na vanda kana libala parce que ya boyinga te nga mo muto akenda ko luka mwasa mibali na yebi te na sala nini ponga na okoka te mukomiso so ya kokutanga na pique crise na kofa yango nde na ko exposer pona ko yebisa bande ko na nga basi bande ko émotion salaka biso te na ebite so ezaki envoûtement na ebite so ezaki problème nini esalaki nga mpona ke kotante mobali na nga ntina niveau oyo nazoyeba te parce que mobali na nga aza mutu moko bien mais na bando omona c'est comme si azosalaka po akosa ngai nengaki nayeba vérité siko vérité yango nga nde monake kotisa mobali na ngai na libulu na ebite soki na kosan sortir nde nini mwana bete la famille eza te mwana loba mutu eza te camarade ana nde tobanda kopartage na ye na église mwana loba eza te mpo na réputation yango na lobi na ya kobeta lisolo epa na yo mama Florence yo kobeta yango même si mobali na nga akoyokaka to camarade na nga akoyokaka lisolo oyo akoyebaka eza nga mobali na nga aza mutu moko bien nayebi te eloko nini epusaki nga na banda kotante ntina niveau wana na minute oyo na perdre mobali parce que mobali na nga moko na omona na okoka so komaîtriser mobali na nga te bien sûr makambo na nga chambre na banda kobetela camarade te kendo na chambre na biso tosalaka boye wana nazalaki sage mais nakutu nabeteli ye te mais déjà na bizaleli kaka ya mobali na nga ezosala ke mutu nyonso akomona ke aza mutu moko wa bien donc nakabi mobali na nga na maboko ya camarade oyo mobali apekisanga ba camarade nga pe nayebise ke naza na besoin nazala nga moko te nazala na mutu oyo toza koéchanger nazala na mutu toza boye mais lelo makambo ekomeli nga naza na mutu akopartage na ye te naza na mutu akobetela lisolo oyo te yango nde namonaki mama Florence nalobi obeta lisolo oyo kotanga komba famille na nga te parce que famille na nga eyebani soko lobi bato bakoyeba nga bakoidentifie nga facilement yango nazosenga opesa na bamama conseil ata kokanda ata ko ba imagination ebandi koya mama kotante mobali te parce que nga na perdre parce que na minute oyo nayebi te nasala nini nake koyebisa famille na nga moko bakoloba na nga nini bakofinga nga na façon nini na bana mibale naza na bango aboyi ne bana na ye te nga nde nazokoka lisusu te motema nde nazokoka lisusu te donc nayebaki te kozala na mbanda eswaka boye surtout mbanda oyo oyebi mbanda oyo eza keno ntango oboti aye asungi yo asukoli yo mai amoni nzoto na yo mbanda oyo aye aza na badetail na yo donc ayebaka yo kutu ya libanda te me ayeba oyo ya kati mpo ye asukola
yo tango nga na boti mbanda muto asukolanga lelo na obenge mbanda azaki camarade tango nga na botaki ezaki ye muto ayedaki nga azalaki wana même na kobeta nga bama ya moto ye muto abanda kosala kolambela nga kosala bo azalaki wana mais lelo akomi mbanda azolobisa nga pe lisusu te mobali ayebisi biso foto solola mais nga na okoka pe kolobisa lisusu te nga na okoka ko supporter charge te na boyina ya kosala crise ya AVC nga moko na kati ndako yango na yo ko partager lisolo na sala nini na yebisa ba parents na nga moko na bima libala ngo ndo na sala nini nazoyeba te makanise suki ngai bande kona ngai mama la biso tango apesi lisolo aza mama mokolo te bandeko Muto apesi lisolo aza juste na 36 ans ya pamba. Bandeko, na ebite na génération à lelo eza génération moko ya monde ya dimatuvi il faut que ça la boba tu vas sentir oza jeune obali donc il faut prouver na baninga na mususu wana mobali na ngaza la rabo ozu ba critère oyo tanga na film to tanga na film na novelas obambi mobali na yo me yo moko yebike aza na ngoti. Mais yo pona kosala ka plaisir pour se pelisa bato baza tout autour ozoko sa mobali makam ba conséquences eza réelles mobali ba changer kaite mobali ba mekisa kaite mobali basala ke ba jeter ton chéri ça na moi ba je yo lingane en attendant ngapena lingape en attendant ezala mobali ezala moi si basala ka ba jour na te parce que diable soko fongole les portes ya ko ya karaté parce que fongole porte ya ko mande ko vanda wana yenda ko banda ko zo contrôler ndako yo nda bando sala makambo nyonso bande ko nanga moi so azolela habite ayebite asala nini yango na sa ko benda mato na ba mama yo muto luka koza na mbanda yo muto luka koza na ba problème na libala no mona bisika mobile no azo silika zo beta yo ozana besoin ba beta ka yo pa mobile maman pardon c'est respecter. C'est respecté. Nasa ko s'adresser surtout na ba jeune fille na biso déjà série vraiment série à 2000 ans oyo vraiment 98 2000 ans oyo baza ba problème moko abali pona komona ba nyonso ba mona après 3 mois azongi na ndako bande kona ngai boye ba ke libala eza quelque chose ya valeur il faut ko yebana komeka ko soumettre moninga na tentation te so yebi ke ye na domaine wana ya izalaka na ite me yo lingo meka ka kotala ba limite ne sukaka wapi tika mutu na ba limite na ye yo ko kende ko ajouter le te ba problème kotala ke non je ceux qui na spécial est-ce ka ko meko sala ngo te aza mutu donc akoki ko sikombe akoki ko koisama parce que nzoto eza na botawo. Donc nde histoire on a yako kamola de kona biso azana poto azana bana mibale donc na bana na ye akomi komituna atika mobali azu atikele na bana mobala lobi akovanda wana ko kende pa ite parce que abala ki ou sinon mobali ye moko za téléphone ake ko informer ba parents na ye moi ça bi ko lo ba ilorote. Donc azawana swazo vanda na kibumbanda na motema ezozoka azolela nda lobi ke mama Florence na yako kufa pamba beta lisolo nanga parce que ceux qui même eloko komelinga na ko se rappela kana ko lobata ke bota la te mission oyo na lobela ka yango na pesa ka lisolo ba lobela yango bande konanga pesa conseil na mama oyo et cause la vraiment une bonne chose. Je vous aime beaucoup ezaki histoire oyo ezo sala passe bande koto yeba ko batela ba relation yeba ko batela mobali na yo yeba ko batela bana na yo yeba ko batela biloko na yo parce que oya yo ceux qui mona za besoin à cibler yo tout autour na bato balinga na bato yo linga kanda ko lobaki non pona zoe bien il faut na lekela na nzela moto comme ça na frapper malam alors ça l'attention. La discrétion na kati libala et c'est tellement très important même si makambo yo mama zanda zwamai tana munoko tango lingo zo téléphone obenga mutu zwamai tondisa na munoko tonda mai okukoloba te donc pour le il faut mela mai wan donc o mela te vanda bozo so na papa zwamai kotisa na munoko vanda na yo oloba iloko te poso zana mai okoloba te ou sinon ko ya okota yo e koto na nzela mususu bandi ko sanza to ko kosola donc vanda kinya parce que mon peuple nyonso ya kana kati ndako zaka un temps et ya kapé ekokende nyonso ekolika nango. Je vous aime beaucoup, on se voit prochainement, bye bye.